Milinga ezraka na maboko te ezraka pe na makolo te kasi soko matiri kolo ya ngomba okokuta milinga ezali kuna bandeko balandi ya Canal Congo Television na pesi bino penza mbote pe sengo ya kokuta na bino mokolo ya lelo na ntire ya lokolo ya Congo sango ya lokote ya Lingala bipai biso boziri baku ya kulanda biso ta Kinshasa ya ngomba mokonzi ya kolo Congo Democratic bandeko balandi na pesi bino penza mbote tukofungula sango ya lelo na ngambo ya Assemblée nationale pona kuyebisa na bino te bantome ya bana mboka tope ba député nationaux bazalaki na likita linene uta mokolo mwa lobi moleki na Palais du Peuple onte ya likita yango balobelaki bongo makambo ya motu ya mabale tulanda yango na lisungi ya Fabrice Ngudi Kanzenza. Makambo mabale ya motu ya maloba maki na nzele ya likita liye bantome ya bana mboka tope ba député nationaux bazraki na yango uta Palais du Peuple likambetali prorogation ya état de siège na etuka ya Ituri pe Nord Kivu pe likambolitali kosilisa mosala ya nkombo ya bato baye bakozwama na kati ya ba commission permanente po ya likambolitali mwangu ya mobeko moye mopesa maki na ministre ayangelaka mambi ya formation professionnelle mwana mboka Marc Ekila mokambi ya Assemblée nationale professeur Vital Kamere asengaki na bantuma babale ya bituko ya Nord Kivu pe Ituri te bale kabongo kozwa maloba liboso ya bana mboka bantoma ba eba bale balekaki na kotalisa mingi penza likambo litali kozanga kobatela mamalamu to pe insécurité pe lolenge masanga ya batomboki bazalisi kobotama mokolo na mokolo pe ndenge koboma bato ezali kosalema na bituka biye état de siège ezali mwana mboka Vital Kamere mokambi Assemblée nationale ayokaki bandeko baye na bolamu bonso penza pe bantoma banso balekaki balekaki na kotombola penza likambo litali kozanga kobatela mamalamu to pe insécurité lokolo ezali kosalema na bituka biye état de siège ezali Vital Kamere ye penza lokolo antoma yetuka ya Sud Kivu alekaki kolimbola likambo liango na bolamu bonso penza pe bosengeli koyeba te makambo ya motu ya pe ya suka ekole kana ngambo ya bilu ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo oyo azali bongo magistrat suprême Vital Kamere alekaki lisusu na kosembola mpo ya likambo etali composition ya bilu ya ba commission permanente mpe ba membre bakozala na kati na yango mwana mboka Vital Kamere ayebisaki ete plénière ekoleka bongo kolobela likambo yango mikolo mizali koya mingi penza mpo ya groupe parlementaire UDPS Tshisekedi na ntina ya kopesa bango libaku ya koleka kosilisa makambo maso mpe kopesa nkombo ya bato baye basengeli bongo kozala obisika biye na boye honorable Augustin Kapuya président ya groupe parlementaire UDPS Tshisekedi ye alekaki bongo na kotalisa te na ngambo na bango basili bongo koyoka na makambo maso lolenge eselemaki mokolo ya mitano sanza ya zomi ya mobumu ye tozali na mwango lokole ya kungo ndakisa ya mbongwana totikila se kuna na ngambo ya Palais du Peuple bandeko balandi mpona koyebisa na bino te ensima ya bokutani boyazalaki na yango elongo na bakelemi bekotope ba député nationaux mpona mboka Vital Kamere ayebaki bongo na koyamba bana mboka baye bazali kobika na bilema to pe personne vivant avec handicap be bayaki bongo kotalisa mikakatano mibi bakomonoko epai ya mokambi ya Assemblée nationale professeur Vital Kamere Fabrice Ngudi Kanzenza azalaki na mosala monene mokolo malobi moleki mokambi ya bureau ya Assemblée nationale professeur Vital Kamere sima ya likitali azalaki na yango elongo na bantoma ya bana mboka mokambi ya Assemblée nationale azalaki na nyongo epai ya bana mboka baye bazali na bilema to pe personne vivant avec handicap bana mboka baye batondaki meke na Palais du Peuple pe balobaki te bakozonga te bakolala awa soki bosenga na bango ekomi na matoyi ya Vital Kamere mokambi ya Assemblée nationale te talantina nsima ya likitali azalaki na yango elongo na bantoma ya bana Congo Vital Kamere akitaki pe ayaki koyoka bana mboka baye mpona bosenga boye bazalaki na yango nsima na koyoka bango speaker ya Assemblée nationale Vital Kamere amemaki bango kino na sika na ye ya mosala awa bandeko bayebanso
batele seki na vitel kamere bo singa bwa pango loko la bilili bizali kola kisa masolo maleka ki kitoko mpenza vitel kamere alanda ki bango na boke bibonso tarantina na esengo enso moko kati na bango alimbola kitina ya bokuta ni boye na lolenge oyo lisa papa na biso ba situation ya pasi oyo biso bande ko na bino ba personne vivant avec handicap o tozali ko mona lokola ya za numero 1 ya assemblée nationale o azali representer ya ba peuple to yi hotel c'est pour ça na biso azwa eloko na biso a cœur pour que makamu na biso ebonga na nzela ministère na biso pe azwa ba pourcent na biso to yekina yango a mema yango e pa chef de l'état pour que lobby makambo ko makitoko mokonzi tanga yo kibiso alobi boye akozwa ba doléances na biso nyonso akosalela yango pe akokomisa yango de ce soir auprès du chef de l'état en tout cas toza fier na président Kamere azaka kamuntu ya malobate me tomoni atie mokolo to na ye na mukanda pona kolakisa biso ete asigné yango azat d'accord na biso pour que situation ba personne avec handicap ezala bosimba ete professeur Vital Kamere la kakina bande ko baye ete makambo manso ba lobi na ye makokoma na mato ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana kokoli sabondeko kati na kolo Congo démocratique pe kolo Cameroun likambolie lizaki bongo te ya masolo maye Judith Soumi na Toluka azraki na yango elongo na moninga waye we kolo Cameroun ndeko Joseph Dion Ngute tulande yango na lisungi ya Fabrice Ngudi Kanzenza. Nandila ya conférence sur le développement durable oye selamine ngumba Hamburg n'ekolo Allemagne mokambi ambula matel yekolo Congo démocratique mama Judith Soumi na Toluka azaraki na masolo elongo na moninga wa yewe ekolo Cameroun ndeko Joseph Diong Ngute bango babale balekati na kosolo la peko kabula makanisi nandila ya courtoisie bokutani oyo epesa ki bango libaku kitoko penza ya kolobela makambe tali bolamu pe kokolisa bondeko kati na kolo Congo démocratique pe kolo ya Cameroun liboso ya bapanzi sango Judith Soumi na Toluka mokambi ambula materi ya kolo Congo démocratique a beta ki lokole pona kolobate na kanisi te bokutani oyo ezalaki libaku kitoko penza pona kolobela makambo oyo etali boyokani pe kokolisa développement kati na bikolo biye bibale mingi penza na makambo etali environnement mama Judith Soumi na Toluka alekaki na kobeta nsete makasi penza mpona mabongisi kitoko oyo euti kosalema kati na bikolo bibale ekolo Cameroun pe ekolo Congo démocratique pe lisusu atalisaki bondeko oyo ezalaka kati na bikolo oyo mibale na ngambo na ye Joseph Diong Ngute tango azwaki maloba amekaki kokundula makambo etali histoire pe zebi ya bikolo biye bibale Joseph Diong Ngute atalisaki te ekolo Congo démocratique pe ekolo Cameroun bakozalaka na bondeko bondeko ya kala penza na boye tokanisaki te ezali penza malamu ya kosangisa bokasi ya bikolo biye bibale tika toyebisana bino te bokutani ya Judith Soumi na Toluka elongo na Joseph Diong Ngute ezalaki penza libaku malamu mpona bakambi ya mbula matari ya bikolo biye bibale na nyonso kokutana na bango mibale ngomba Hamburg elakisi penza litomba nini Republique Démocratique du Congo akozalaka na yango na ekolo Cameroun ya Paul Biya. Nantina ya kubundisa bokono ya varel de singe tope impox bandeko balandi bosengele koyebate mangwele esila kibongo kubanda uta mokolo maposo moleki na bituka bibale ya nord di peshid kivu tozali wana omonyele mwa ikolo yango esila mibongo na mambi matali bokolo ngonu bonzoto tope sante nantina te bana ya Congo démocratique bazalantango iso nzoto kolongonu bolebo ansango tozi yango nerisungi ya Pauline Mboyo Bwanga Samana boko
kono boya mpox to pe variole de singe e zali bongo konyokola ba l'école Congo démocratique boye bate ta mokolo moya dimanche 6 octobre 2024 les campagnes à vaccination pour na kobundisa bokono bwango et ce qui ko bandane tuka sud Kivu mingi penza ngumba Bukavu simana bango ko bandane tuka nord de Kivu bosengel ko bate kolansa mana mitindo ya mokambi wa yambo ya bokolo no bwanzo to l'école Congo démocratique mwana mboka Roger Kamba Debande ko ya Institut National de Santé Publique na coordination ya Centre des Opérations d'Urgence ya Santé Publique debaiba ki bongo na kotinda batoto pe équipe na bango ningumba Bukavu pona ko sala lancement ya campagne ya vaccination et pa esubwe bate makambo maso mai masale maki bongo na bokambe ya directeur ya cabinet ya ministre ya santé oyo na lisukulu liaye atali saki bosenga boembula matari azali na yango ya koluka kosilisa bokono boyo kati ekolo Congo démocratique se olibakuli yango boye bate dokoto lo romain kobaki na kotalisa te uta mobu 2021 ekolo Congo démocratique esilaki bongo kokokisa motango to pe 30 000 infections na kati na bango 900 bato nde basilaki kobungisa bomoi babango na boye ya noto pe solution ya malunga esengeli na moto nyonso kozwa vaccin pona komibatela na bokono bona Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Nanzela ya likita bazraki na yango utengumba mokonze kichasa mokole maposo moleki mwana mboka Didier Kabela litenge ya telemi pona kopesa na bana ya kichasa nsango ya risano ya sikage libota mekati na kolo Congo Democratique Claude Lola Kinyamba lelo ezali mokolo ya esengo wapepai bandeko bakutanaki pona kosala oyo babengaka na lopoto assemblée générale constitutive mwana ya sika bebe ya sika abotami na monde sportif ezali bongo bebe yango komo na ye association komo na ye fédération des plongeurs et des activités subaquatiques mosala ya fédération na ye kozala kosala sport des activités subaquatiques l'accès à maï balinga batu bandeko basalaka ba plonger basalaka ba hockey subaquatique basalaka lutte subaquatique basalaka rugby subaquatique na kanzi mosala moko ndeko moko ya biso dokolo oyo akufaka na maï azali kozala ki plonger azali ki na plonger aussi azali kosala activité subaquatique au-delà ya sport subaquatique fédération ezali na mitomba linene pona bilenge pona koyekola ba métier subaquatique pona ko former ba ingénieur oyo bakosala na se ya mai pona canalisation ba pipeline pona kosala ba construction na kati ya mai pona kosala ba activité minene minene ya kotombola nkita ekolo lokola ba aquaculture lokola maîtrise ya technologie ya mai pe biloko oyo ezalaka ta mai oyo ya makasi bato mingi bayebi RDC ezali pays solution na mayema tali ya environnement na environnement mingi toyebi yango ezali kaka baforêt na biso ezali batourbière mais environnement sous-marin oyo elekaka na se ba ekosystème sous-marin oyo eza na se ya mai koyekola archéologie koyekola biologie sous-marin kosala pêche sous-marin marine pour ça la chasse sous-marine pour mbisi to bomaka ya mboka na biso miluka biza ebele tusuka kase na mbisi ya likolo ba mbisi mosusu ebimaka likolo te mais biso na kati ya fédération oyo tosengeli koforme ba cameramen sous-marin lokola yo boye okomi okitaka na mai lolasi osika fondre oke kotala mbisi ezalaka na mai kuna okofilme okofotographie environnement sous-marin pour ça après filmer la CMA et Kuna l'archéologie et surtout Kuna l'écosystème et surtout Kuna comme ça au niveau environnement et que le domaine et surtout les alliés à UNESCO le col à Ouzé à Bobongo Kuna et là qu'on est dans la CMA et Kuna pour qu'on ait Bango parce que nous là yo qui dans la CMA et Kuna pour ça là qu'on est Bomani Kuna bambi si minéré au col à Bakamba la fin de la CMA et Kuna mais mal côté bisous pour me photographier Bango pêche dans le commerce pour y'a n'a pas culture et qu'on a sous-azabdésité.
Nasenge sosa bandeko balandi bosengere koyebate mokano moye ministre d'état oyazere koyangira bongo mambi ya justice pe garde des sceaux mona mboka Constant Mutamba Zwaki yakobimisa bakange mina boloko ya makala elekipa mbate mama Karine efwe merka simbakiri bakulina mpona kopesa makanisi maye na lolenge lwembula matali ekolo sengaki kosala yambote babimisa bakange mi oboloko bwa makala maloba ya mama Karine efemer 4 zoki yango na ntele ya singa toyo kaendenga lobaki. C'est une bonne chose. C'est une bonne chose parce que à libérer, comme on peut dire, des innocents, des gens abandonnés qui étaient emprisonnés. En tout cas, à Salipien Nenga Bimisi Bango. Mais j'aurais pensé que avant à Bimisa Bango, le coup la prison la Bissau et ça la cana réhabilitation des yaba prisonniers. Donc la Sarabango ni bilanga ni menuiserie ni couture. Ni maçonnerie, en tout cas, la tirabango est le côté. Tant bazo bima na maye le moko bia brut. Donc, par rapport à l'événement, au baron, bah, côté la cadon, bah, changer, bah, on attend les locaux, mon côté. Alors que bimisa batundenguana, j'avais trouvé que c'était pas prudent. Ah, puis que bimisa batubaba, au baza malade, les abandonner à eux-mêmes, moi, je pensais que, il serait mieux. Qu'on soit malade, qu'on affecté par on a bas hôpitaux ou bien soit dans centre kakakuna y a prison, bah traiter par on a nous bah prendre soin d'abord comme il faut, comme ça bazoubima quand même guéri, hein, bah quand même bas à la guéri. Et puis pour naba oyo bazoubima kakandengwana, je pensais que pour bah fout à peine na bango, hein, il fallait peut-être bah utiliser bango parce que pour ça va prisonnier nous soyons, c'est une bonne main d'œuvre pour la société. Alors j'aurais préféré, il fallait à utiliser bango base bah biba soit bango na na pas bah bimisa bango bah tia bango peut-être na katia kobongisa bah commune na insalubrité ou ezali notamment ko lokota bah papier ko évacuer bah saleté bah on peut même les utiliser même pendant 3 à 6 mois. Le coup là, bah, travaux forcés ou soit bah, rémunérés bah, au moins mouqué. Comme ça, bah, oh, bah, cause à la apte, on peut les récupérer. Soit bah, comme ça, bah, on a quand il y a ma société ou bien soit à partir de la bango, bah, créer une usine moko, il y a insalubrité. Mais quand il y a une bango, bah, so, na, bah, cité, sans pour autant, bah, ça, la ressource nécessaire, bah, comme il y a une ressource, la charge. Na kati ya ba famille. Alors j'aurais pensé que ba kokati ko utiliser bango avant ba bimisa bango conditionnement ko les conditionner à travailler et surveiller par les agents de l'ordre de façon que ba bongisa ville ya Kinshasa. Bolimbi si moke pamba te nkombo ya mama ezali Karine efwe kasi Karine nite. Na sanga susu mosengeli kwenye bate bani ya Kinshasa wa mekaki kopesa makanisi mabango na tina ya mokano mwenyembula matari ya kule zoeki ya kukitisa ntalo ya karbira kasirikambu ya kukamwa ntalo ya tiki na mutu kwa ezalisi ya etikele tisika mboko pe isika msusu ezalisi ya kumata Claude Lola Kinyamba. Kamera na bisu ya kiteki na balabala mokoro ya lelo po na kotuna bana mboka likambetali transport na ngumba mboko nte Kinshasa. Mbula matari ya kolo Kongo Demokratike Zaki Mokano yako kiti santalo ya karbiran kasili kambu ya kukamu ezalite na ngambo ya transport na Kinshasa ntalo ekitite kutu bisika mosusu ntalo ya motuka ezalise ya kumata Tarantina tokutana kina bokoba na mboka totuna kibango peba yanula kinda lulenge oyu ndoko nangayi biso mboko yangu kwa mwale uzana nyo na otokiteti hapwani taki kabe kiti ane kwa chauffeur ba ma sa transport isso moko ba kili a fait une application isso ko ya pana taxi pen comme ta kemi isso ba boy isso ba mati c'est plus moko une application ti l'état ko ici ça va te moni kabe kiti mais transport ta yo mata mais pas tu vas au mata c'est plus moko donc tu es limité au point. Sentiment
pas un bon moyen de jouer à Mati. Mais ce qui population et poi, je suis là à Koya. On a le code. Et ça, c'est qui ici? Nous sommes encore un mot qui a application. Le transport équitable et ça, peuple congolais et mon peuple congolais, moi, on a cause à nous. L'air va recevoir, va y avoir un chauffeur, va y avoir un puits dans le bango. L'air va balou qui n'a rien. Bazo, bombe l'air, moussous, puits à l'icolo. Olé, batou, batsi, kabango. Ba bombe n'a puits à l'icolo. Bati ki bango ba matite, soka keya baluki. Ake susu a baluki, lè ra gozo mwa sani, a wokiti sa. Ezala ba misusu, ba zo boya, ba misusu, ba zo mati. Ndjo kande son fele moko, ye alubaki eti. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Tosu kisi sangu ya bisi bandoku balandi na lokasa ya esengo. Pona kuyebi sana bino telelo, mwana mbo kapole na mbo yobu angaza. Labo ngo kosepela yenga ya mbo tamana ye. Tolo anda bilibie. Sanza ya zomi mokolo ya mwambi ya mbumu ye. Ezere mokolo ya kokanisa, pe mokolo ya kosepela, po ya mwana mboka, polona mboyo bwanga, moko ya bapande sango na Canal Congo Television, pe Radio Liberté Kinshasa, mingi penza, na ngambo ya lokole ya Congo. Polona mboyo bwanga, abotama le 8 octobre ya mobu songolo. Pona kolakisa te mokolo ya lelo, elombe mwasi ya bakisi mobu moko na bomo enaye awanase. Tarantina, akokaki kotika yango koleka lokola molinga ya likaya te. Pauline Mboyo Bwanga, elongona baninga ya mosala ya CCTV Ralik, basangana kesika moko, pe bayemba ki boye. Sima, akabola kimo eloko ya malili, pe mo eteni ya kwanga, pona kosepela elongo na bandeko ya mosala ya CCTV Ralik. Mokolo ya lelo, polo na mboyo bwanga, pe si matondi epai na baboti, epai na nkolo pe na bato banso baye, basunga ye te akoma lelo ndenge azali. Talantina, bapante sango banso ya CCTV Ralik, elongo na bandeko, baninga pe baye bani, basangane lokola moto moko pona kotombela na yo Pauline Mboyo Bwanga mwasi ya loposo moindo mbotama elamu joyeux anniversaire mokolo ya mwambi sanza ya zomi ezere mokolo ya esengo po ya elenge ngandobo Graciel mwana ya fiston atunga mosali ya CCTV Ralik Graciel Ngandobo abotama mokolo ya lelo le 8 octobre ya mobu songolo lelo Graciel Ngandobo abakisi une année de plus na bomo na ye awanansé talentina biso banso totombele na yo Graciel Ngandobo mwana ya fiston atunga mbotama elamu joyeux anniversaire. Pona kusuki sababa kate nteke ya kosepila mbota maya poli na mboyo buanga ya kosalima na Beatrice Hotel uta komune ya Gombe. Lukasala sangulu ya bandeko balandi, nde suki si bongo maso tulengeni po ya bino mokolo malelo, botikila malamu kimia, boboto pe bondeko, omabota mabino.